Banda émission, apesa bino na boso merci po na bandi na mbala liboso mpo na nga nakutana mpenza na kaka kuna bankaka pene ya net. Balobi mpo lelo soki oleki na net te, oza te. O nga alekaka nanga mpe na net te, donc azalaka te. Sikoyo nasingaki mpona koma kozala ifo nakutana na bambiaka. Donc vous êtes parmi les mbiaka, pour ne pas dire le seul mbiaka ya secteur wana, mais parmi les mbiaka boza. Tokoya mpe kobengaka tina suki te. Donc alors bokuti nga awa 2020 d'abord na meilleur bato surtout na basanté, baprospérité na bato nyonso baolandanga na bachaîne ya bino respective. Maisha, c'est la vie. Concept na bande ya bamaisha, kotambola na Kinshasa, bamaisha ebele. Donc ya lokola moko moyebaka mpona motu nyonso te. Maisha, c'est pour tout le monde, mais particularité ya maisha oyo Blaise Bula Blazo manager eza Maisha Life. Eloko ya makasi awawa oyo eza mpena awa alengele, parce que yo moto pozenga question, eloko ya makasi eza que oyo eza espace culturel. Sikoyo tokokoma kovanter, tomi koexpliquer pourquoi Blaise Bula, hein? Maisha, le concept, c'est quoi? Maisha d'abord, elo moko privé, nkolo nango kombo na ye Yves Ngoma, biso bayangi patron silencieux, nde kolo espace culturel oyo. Mais ya ne financier ayi na besoin ya bato ba vraiment hyper culturel oyo baza actif mpe baza na mwa ouverture moko boye mpona espace vivre différemment. Oremarquer que ntango toloba maisha, okokanisa maisha to okokanisa maisha, mais awa soki oye, eza espace culturel, eya na nyonso te. Nabetaka nano ndule awa nga moko te, ya Borel, monsieur Borel abetaka awa bavendredi na samedi me na dimanche. Nga nabetaka basamedi kaka moko na le mois. Et tovandi awa, mwa kiti rouge, mwa canapé oyo tona kati ya restaurant Maisha. Donc awa babuffet esalamaka. À part yango, tokutani na libanda mpona baconcert, mais lelo ekomi mpe na concept ya shisha. Bana yango bashisha na bango wana, toza na balcon mpona kodéranger te, mpona basolo baessence wana. Donc na likolo shisha, soirée shisha, bao balingaka makambo wana baza kuna likolo. Et toza mpe, comme eza cadre moko éducationnel, éducatif j'allais dire, toza mpe na salle moko ya baconférence. Donc yango omoni mpe namemaki neti jeu oyo qui est un jeu culturel mais éducatif, comme nango orthographique. Donc basoirée banosalama, basoirée ya thème. Donc toye mpena boye, tolingi Congo ebonga, mais te ken mpena yo olingaka makambo échange. Donc ken bobeta nanu yo na zeki te, Vincent nanu te, Vincent moto arigen, bobeta nanu jeu mpo bocomprendre mboka, mpo todynamiser économie ya mboka na biso. Il faut toyeba mboka te. Donc tala sikoyo, concept maisha eza kaka te koyo olia ngulu, oya kolia soso soki ndenge nini, mpo basoso basala yango partout. Mais awa okoya, basoirée ya thème ezali, okutana bato bien et on va réfléchir sur le pays. Et élargit l'espace. Donc est ce que place oyo ekozala limité te? Peut-être bafanatique, peut-être soit baleader mosusu ya baorchestre oyo peut-être oyokana na bango te, est ce que soki basengi production awa, est ce que opermettre bango mpe babeta na espace oyo Maisha? Ken outi oloba peut-être baoyokana na bango te, peut-être. Non, oza na baleader oyo oyokana na bango te. Toyebi ke ere bopanzani na Wenge, bozwaka baproblème na bapapa chéri JB Mpiana. Est ce que soki Wenge BCBG eza na besoin e se produire na espace oyo, est ce que kopesa permission wana? Aleki bango na kolata te. Aleki bango na bayoji papa chéri. Talaka, donc soki aye, alingi aexploiter espace, eza espace public. Donc mutu tout oyo alingi azwa cadre oyo po aexploiter yango na bafin na ye, volontiers, pas de problème vraiment. Donc eza espace moko commercial? Nabe eza public. Soki babi public ndenge, donc eza commercial. Donc mutu nyonso alingi ayaya awa, ya mutu akopekisa mutu aza te. Voilà, tozobeta masolo ya espace Maisha Life avec Blaise Boula, artiste musicien Mbour Bicho, un grand artiste avec un grand A. Mais jusque là, moi, je me retrouve pas. Je vais savoir, nga nayebi Blaise Boula musicien, mais tomobeteli masolo ya Maisha Life, espace awa ndenge nini? Otiki miziki, okomi gérant, okomi manager, vous parlez de Maisha Life étant que qui? Voilà. En tout cas, merci, merci Vincent Tulise. Ndenge yo moko lobi, olingo yeba. Ah, mais ingénieur, mais ingénieur, mais comment? Ingénieur, mosusu barman, ingénieur akomi. Akomi nini? Bozo comprendre te. En fait, nga na namonanaka nanu te. Eloko ya liboso bataxaka nga, ebiki tomonanaka te. Ingénieur ozwi wapi? Sikoyo na mboka lelo nga azalaka bon, naka mingi libanda, naka mingi na Paris, natambolaka. Mais ntango nayi nazongisa base na Kini, il faut naluka base na biso. Nakei kaka na banda bana bandale kaka ti nabimi naye na centre et j'ai eu la proposition ya mokolo place oyo ye moko apropose nga, amasta na nga nanga Blaise, j'ai un espace, tozalaka liboso na Bandal, mais todélocalise yango, tokomi nango na Lingwala, viens un peu voir, peut-être le cadre koaider. Ntango namoni yango, to na monde ya win-win, to na business, c'est-à-dire gagnant gagnant. Nazala korépéter na ye nde to wana ta cadre yango te, ah, tokolia yango. Donc nakoti ya, mais ntango nakoti na bino, il faut tambola na baesprit na nga. Maintenant esprit na ye mpo vise eza yalo ya ye, nga ti na biso na proposé tato mekosala boye, to mekosala boye, to mekosala boye. Je vous signale même que eza nga na équipe accord ebele, y compris mwana nanga mo Dylan, tobengaki Debasheri, nde tosali baboulot oyo, c'est-à-dire kochanger makambo awa na bato misusu. Donc ingénieur wana, pour comprendre que ingénieur wana alati sikoyo sokoto, abandi obeta mabaya bani bani. Mais ntango tosali yango na finalité, toyebi te, tokozwa mpe gestion yango te mpo tomeka koprofite mokolo yango mpe ye aprofite, po soki otikeli yango mutu ela loko kuti bozwi cadre moko. Ngai nasi nazwi plan na ngai, nalâcher yango te. Mais comme eza commercial ya bato nyonso, tu tokanga jeu te, totiki yango yango nyonso. Mais ngai moko déjà naobeta, moto abetaka mingi awa mpena, moto abetaka mingi ya monsieur Borel, abetaka vendredi na dimanche. Awa ngai abetaka mbala moko, nakomi nde kosala barépétition bamercredi. Mais mpo esimba, nayebi te, nazwaka gestion yango, batali mpe profil na nga, bayebi te ingénieur non seulement aza motu akopéraka na motu nyonso tu. Ah, Vincent, il faut ya na bamare ompa nango. Allez, donc ken yango sola putu. Mike Lokamba. Donc au fait, mpona répondre à mokuse Mike, naza manager awa. Donc mokolo plan yanga te, mokolo plan komona Yves Ngoma ngi Maisha nde mokolo plan, nga nazaka manager, voilà. Mike, pardon, na défenseur moke, s'il vous Ok, plaît, je président. comprends. Ouais, s'il vous plaît, Elenga Congo refuse que nangaka nayeba bazwi yo awa na facteur nini? Pourquoi, mpona nini kaka baponi yo? Parce que biso toyebi koza musicien, mokolo eloko akopona yo pourquoi? Pire petit ave na ye to bacamarade no toloba awa to mpona facteur moko eza quelque part oyo biso ba peut-être toyebi te, toyebi yo na cadre ya musicien. Zeke, nazalaka mpe conseiller culturel trois fois. Or nayebisi bino ke porte ya Maisha, concept oyo ya lelo, eza kaka te nganda eya point moko culturel, eza mozindo ya kosangana te, bocomprendre yango elobi. Sikoyo nayebi ke Blaise akomi gérant, Blaise akomi barman, Blaise atiki ndule, natiki ndule te, naza kaka. Bato baloba mpe trop, oluki politike mais esimbi te, yango komi. Ocomprendre yango, eh? Nalingaka biloko wana ndenge yango, le vainqueur de tous les dangers. Donc ndenge bakoloba ndenge wana, nalingi yango. Mais ntango tokende kolia mpenza bien, au moins mpenza ke non, prise prise, comprendre, biso tolukaka nde bana balia. Donc en bref, ngai nayebisi yo zeke que awawa eza cadre moko idéal. Blaise Bula baponi mpo aza na profil, c'est-à-dire je réponds aux normes ya moto akogérer déjà un an. Elo nalobela Blaise Bula, nalobela Maisha, donc ya des comme déjà. Ok, question moko. Merci beaucoup, Chokoko. Aucun problème. Bon, on doit d'abord signaler que Maïcha est dans l'espace doit sur l'avenue Bukama, numéro 216, dans la commune de Lingwala. En face, il y a Izipa sur l'avenue Moshi. Donc, on va tout on va avoir l'occasion d'un ingénieur Blaise Boula, Awa, de l'édito, jamais ici. Première question, moi, ingénieur, ba condition na bacritère nini eza mpona artiste aya kobeta na place oyo? Est ce que bacondition ezali, critère nini ezali? Kaka bagroupe ya balabala mpe ekoki koya? Ko se produire awa? Wana première question na nga. Et de deux, nalingi na paraphraser na eloko Vincent alobi, tozomona yango boye, peut-être bato bakotala biso bakozwa yango du mal, comment est-ce que ingénieur Blaise Bula, musicien ya monene na mboka na biso, osala ba œuvres ebele ti lelo, tokoki ko ignorer yango te, mais ozolanda deux chèvres à la fois nde tolobaka. Kote oyo tomoni okomi manager. D'un cote oza na profil ya musicien yebisa biso soki lelo production parce que musique ezo tambola na ba voyage na ba production scenique lelo soki ba bengi Blaise Bula a se produire na mboka moko pendant 2 mois 3 pendant 2 mois 5 mois oza na mesure nini ya gerance ya ko manager na place oyo oye kaka place oyo mpona chico parce que toyebi mpe olinga mbongo makasi Makasi. Makambo ya sokoda to pour ne pas revenir okotoka mbongo ezalaka Blaise Bula tiaka lokolo oyebisa biso. Ok, merci beaucoup Mike Lokamba. Olobi d'abord ba condition nini soki moto alingaka kobeta awa apesa. Eza espace, espace nyonso ya nini? Osali otuni opesi date na yo te. Date na nga nini, nalingi nasala nini, awa eza poli, ya ebele. Biloko eza ebele ya koteka awa, ba outils totekaka. Mais en parlant précisément mpona ndima orchestre, soki olingi obeta, yaka na location te, montant ezali. Et nga mpona kota na deuxième question na mbala moko, eza likambo ya nini ya niveau ya Blaise Bula aza ndoliste akuta na makambo oyo, hein? Dieu lèvre à la fois soki na ki, il y a une structure, c'est-à-dire toza ndeni organigramme eza. Moi, manager, ce n'est pas être permanent. Mon rôle ici est na vanda ko na tongo ti poko wa ti na loteka masanga ti ba poule biso teka ba idée. Donc naza awa na ko voyager na na musiki na esi bango tala image ya mikolo koto yango paf na bwakeli bango. Naza gestionnaire te au quotidien, barman te ba boule nga teka ba boule idée concept. Mon tango bi concept maïcha eza marque nini idée tel ba dimanche tozosala ba soirée ba dimanche moko familial na ndenge nini bana fo bayaka biso to banduliste bana fo lia mosusu oyo balinga kobeta biso ba batterie sentiment kaka tocréeli bango mwana moko azala wana encadre bango. Mais mwana soki aya na baparent te, mais ntango mwana olia ngulu olia ntaba lia mosu alia yango te, aolia yango na influence ya baparent. Nous transmettons les valeurs à nos enfants, mais en jouant, en s'amusant, en se divertissant. Comprendre yango, c'est ça l'esprit. Donc bato baotala nga bazwa nga baramani te, bazwa nga manager. Donc nakokenda ngai poto lobi, nakokenda ngai Bandundu lobi, nakokenda ngai Kikwiti, nakokende Bumba chez biso kuna, nakokende Brazza. Awa ekofonctionner. Okoki komanager à distance. Ah, ocomprendre yango neti bino vous émettez, c'est-à-dire à distance mokili emonaka bino. C'est comme moi na permanent a te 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 te, hein? Donc il faut bato bazwa yango na esprit ya sika. Je manage les choses ici. Ok, merci beaucoup, Blaise. Atuna ye mpe masolo ya Sokoda. Ya Sokoda. Ah, bitumba ekobanda. Na posaka moko. Baartiste mosusu Blaise Bula tiaka lokolo. Baartiste mosusu badeklara mbongo na bango ya Sokoda, peut-être bakobanda obimisa mpe bitumba après. Question eza Côté wana boye. Tozonga na question. Zela Ah, kaka ok, te. ça dérange pas, oui. Nametelaka sete kote wana, peut-être baartiste mosusu oyo bazalaka na kanda bambongo na bango ya badroit d'auteur. Ekenda Badroit voisin. Te, ekenda wapi? Oyo baka na kanda ya bambongo na bango ekenda wapi? Balobaka ekenda na poche na yo, soki omeka koexplike biso. Ah, ok, balobaka non ken eza no à l'aise, hein. Ok, po yo nde ozali président Nyata Sokoda. mpenza. Yo So ozalaki président po namoni Sokoda. ezotia mo bagan. Manda, Manda, toyamba Manda Chante. Manda Chante adéclaraka ke non, omela bango bambongo na Sokoda. Yango toza na besoin toyeba explication. Blaise, okoki répondre directement. Question yango ezalaki ngai azobanga parce que eza espace culturel. Blaise Bula, est ce que na ntongo moko okolamuka mpe obike non espace oyo nabenga Wera beta? Tozalaki Parce que- tozalaki na tata déjà. Te, nasilisa nano te. Kasi olobi napesi. Nga nasilisa nabi okolamuka na ntongo nga nga nalobi mpo na Wera. Très belle question. Nga nalobi ka mpo na Wera, olamuki na ntongo ke non nga na compte parce que oza manager, oya na baidée ebele, baidée wana sikoyo yo faut contacter bato ebele. So nga nakotunaka, okolamuka na ntongo contacter Wera, Wera ya obeta? Elo esalaki nga plaisir, namonaki nani, Papi Kakol awa à deux reprises. Comme azalaki na mosika, nazalaki na baneti na ngai te, natali na accompagne te. Azwali neti omona te. Na mosika namona te. De loin namona te, de près c'est bon. Donc comme c'était le soir, Naomona mwa silhouette minda mpe ezobeta nga, mais baye koyebisa nga ke non, ntango otala kote kuna, au fait Kakol avandi wana na clique ne baki soki 10. Bayebisi nga ke non, Kakol. Nabengi Kakol. Kakol amati, abeti na nga et puis alobi: esengo na nga nde navandi awa, nazomona président na nga Blaise Bula ndenge moko kaka na président na nga Werrason. Donc soki ayoki message que son pilier, son bras droit ayaka awa, peut-être qu'il est venu voir qu'est-ce qui se passe là-bas et que la porte est grandement ouverte ya moto nyonso alingi awa, kaka Wera te. Otangaki JB, lobi okozala mosusu Ferre, nde mosusu Fally, nde mosusu, nde mosusu, nde mosusu. Partant kutu te, tata ye aza polyvalent. Tata. Il y a une précision, faut au PC. Ah, Vincent, Ah, s'il vous plaît. Nazaka na anglais nao. Il y a une précision. Quand vous dites que des musiciens viennent se produire ici, c'est-à-dire na rôle un manager, vous êtes en train d'organiser de l'autoproduction, c'est-à-dire bino moko vous produit ba musiciens qui peuvent se cacher, vous louez des instruments, vous le droit d'entrée, to musicien to producteur nde akolouer car espace a vu musicien na ya ici. Comment vous fonctionnez? C'est-à-dire c'est vous qui payez les artistes pour venir jouer ici ou bien c'est qu'un producteur peut-être à un moment cadre bien il veut organiser un spectacle ici? Bon, pour l'instant, pour tozonga na question ya Ken, hein? Pour l'instant, nayebisa yo Vincent, tozosala nano baproduction ya ndako, c'est-à-dire bato babanda nano javanga. Donc awa programmation oyo eza déjà préétabli ezali vendredi na dimanche, eza mikolo ya monsieur Borel, ye nde moto abetaka. Ngai nabetaka kaka une fois ya fin du mois, ya chaque mois na samedi ya suka nde nabetaka. E badate nyonso etikali, qui veut azwi na ye. Neti mikolo ekoya, tosolaki na nani, na ve na ngai Jean Goubal, asepeli na cadre, abi: ah, moi je propose une date par mois et par mois ata jour moko nabetaka. Donc ndenge eza espace, bato bazotala neti baémission eyoleka boye, bokobalance te. Ntango bokobalance, ecréer moi boule de neige, effet boule de neige, ke bato place wana namoni toki na kodame musique ebetaka. Donc moto nyonso mpe akolinga: ah, mpo na nini kasi Innocent abeta te? Mpo na nini Bina File ayaki kutu lobi? Na kisa chancelier Desi ayaki awa. Donc bato baza koya, bazodécouvrir. Mais tolobaki mpo bato bayeba yango bien, si toleki na bino te, bakoyeba yango bien te. Yango moni na vision ya mokolo plan abilanga Blaise, comme yo nduliste, ingénieur afasha déjà, soki olobi kaka na bakeni alliance wana, Vincent, il était comment, Mike, Mike eloka. Omoni lokamba. Sikoyo namoni yo, omona yango. Donc Rufi naotala na miso tani otalanga ba. Donc c'est-à-dire soki eleki et puis okoko ja danze. Ngai ngai nazongola makambo na ye Ken, batimaki yango. Ezongisa makambo ya Ken nani? Azongola makambo ya Ken. Ken alobi mamwa. Sola poto te. Bon, Manda Chante, je te salue d'abord pour ntango ekoma Manda Chante, alingaki trop Manda. Ntango atouchaka bapoint, eza bapoint moko sensible, soki alobi yango mpe azwaka courage ya kolobela yango comme un bon motetela ndenge moko na bango bambanga danzi. Donc ntango alobaki yango, mais okomona ye moko kaka azongaka na préféré kutu na ntango ingénieur kutu ke. Donc ye moko kaka, donc au fait ayebi na ye mpona jeunesse ya masolo azalaka. Nalia mbongo ya motu te mpona sisa mpona likambo wana. Nalia ken, nalia mbongo ya artiste ata moko te. Balia ngai kolia na makambo ya Sokoda na mbongo ya leta. Bapesa biso 220 000 $ na l'état congolais, 220 000 $ mpona balance Sokoda to baloue, basomba ndako te, baloue, basomba baéquipement, basomba makambo nyonso. Tosala yango nyonso tu mpe inauguration esalama na miso ya bakonzi, audit mpe esalama mpo baverifie biloko nyonso somba esalama. Mais na mbongo wana, le problème eyaka nini? Babiso baoyo totiaka bambongo na biso avant, tolobaki na kati ya assemblée générale que non, tolongola 30% ya mbongo wana mpo bazongisela babiso bambongo na biso totia pendant 2 ans. Totia bambongo mais mingimingi natia bambongo. Nazwa mbongo wapi? Nazalaka na bambongo na nga, mais spécialement mpo na ka wana nagagnaka 300 000 $. Boyokaka lisolo, nasombaka debotioli oyebi kozwa tiko. Bon, sikoyo to nazwi mbongo wana grâce ya droit d'auteur. Je me suis dit, j'investis na bango droit d'auteur mpo baninga mpe balia na baconseil napesaka mpe kaka moko alia kutu koleka nga. Natanga kombo tokeluka ye. Te, akufa te, aza kaka. Nani aliaka? Azwa 850 000 $. Ah, ok. Ah, monsieur chrétien. Monsieur chrétien te, akoma producteur. Nakotanga komoni. Tanga na. Charlie Kadima. Otimbeli yango. Akoma producteur, alia 850 000. Ngam na mpe baconseil napesi même bavocat abikende e na jurisprudence ya dossier na nga nde balia bambongo wana. Donc nabaki, donc nakolamusa mpe bato mpo bacomprendre makambo ya droit d'auteur, mpo eza bape basalaire différé. Alors ntango nalongoli 60 000 na nga, 60 000 balianga nde likolo ya 60 000 ya gouvernement ya mbongo te. Oyo nalie mbongo ya bato te, e bavalide yango na PV ya assemblée générale. Nabi na yo, bango moko nga kutaka na bapreuve nyonso te. Alors mpona koboma moto na 154 oyo etikalaki mpo toboma moto, mpo kandaka ya mbongo, mpo biso ya mo ekuti bakabola kaka. Tous les administrateurs de l'époque bazwa tueke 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 tueke, balia bango, bayiba. Donc pour dire, tokotaka masolo wana te. Mais soki tozongi na SOCODA lelo, mbutu mbutu ezoleka na bato basi basala. Nga kutu nasalaka kutu te, nga kutu na travailla kutu te, namekaki kopesa impulsion ya sika. Mais bato oyo kutu basala bo, tozoyoka makambo ya SOCODA. Est ce que les choses baignent dans l'huile là-bas? Bref, eza kaka likambo ya tomeka kofungola misu grâce à makambo yango. Même bino, vous êtes des producteurs d'émissions, hein? Ouais. Boliaka mwa ndama mbongo na bayoutube, mais boza mpe na badroit d'auteur et droit voisin. Bino boyebi te badroit voisin bango wana. Les émissions que vous tournez, mais il y a des caméramans, il y a des bato wana baliaka na badroit, bayebi te, parce que vous faites des productions. Il y a baimage, il y a badocument na bino bosalaka sans que boyeba. C'est des œuvres de l'esprit oyo boliaka wana, yaka baroyalties yango yango bamiete. Mais bokokota, bosali banini, bokolia. Un jour viendra kaka na bino tokovanda, tokomi kofungola intérêt na bino mosusu oyo boyebaka mpe te, e oyo baartiste mingi mpe bayebaka te. Namekaki kolimbola, mais j'ai été mal compris. C'est pas grave, malin malembe baespace yango oyo. Bon, nakoya, on va commencer à échanger sur ça et bokomona mpena ke non, bato mingi bayaki na ignorance. Je reviens sur le concept de Maïcha. Je crois quand même, ils ont un point, moi, très important pour les artistes et musiciens surtout. Parce que, et c'est vrai, ingénieur déjà, dans ma musique, déjà, toyebi, qui connaissance et ali. Alors, par rapport à l'artiste et musicien, oh, bah, pour prester. Prester, en fait, toyebi quand même. Les instruments, c'est vous qui mettez à leur disposition les instruments, ou bien bango bakoyaka kopesi bango espace et après bango baprester? Toba quand même baprécision par rapport oyo bango bakoya na oyo bino bokopesa, bokotia na disposition na bango. En tout cas, l'avantage oyo toza nango na place oyo eza basouffrance oyo tozalaka nango, biso miki kokombla. Maisha eza na instrument nango, Maisha eza na lumière nango, Maisha eza na podium nango, Maisha aza na groupe ya 45 kva. Nde tovandi boye, omoni bamindi ezopelo groupe mpo Lingwala courant ekendaka mwa mingi. Groupe esalaka donc carburant ngo tokoloba te, mpo awa basusi ya bamakambo wana eza te. Donc artiste nyonso alingi aye na ye kaka, mais toyokana kaka, parce que nous on met tout ça et puis toza sponsorisé par bamakambo ebele. Donc yaka likambo ya kosolola, c'est au cas par cas. Yo ye atenga alingi boye boye, ça va, soit totiango paf, combien? 100 $, pas de problème. Bino bolia autant, biso tolia autant. 5 $, bino bolia autant, biso bolia autant. Masanga na biso dans la prix na biso. Au fait, ici on a tout sauf rien. Nyonso eza, yaka kaka so olingi. Mais so olingi osala rajout na yo ya biloko, olingi obakisa wana yo, mais biso toza na nyonso. Est-ce que vous avez pensé quand même na petit peuple, en fait? Parce que très souvent mama ba musique yango, surtout ba cadre, quand soki ba cadre eza eza na belle présentation, mingi mingi ekoma kaka c'est le luxe. C'est-à-dire soki moto aye déjà awa, akose produire na ye, mais petit peu bopenser na bango te, ekomaka peut-être droit d'entrée botia yango na prix moko eza ya likolo, epesa peut-être permettre accès na bango te. Accès déjà vendredi na dimanche, il y aura 5 $ avec consommation, 5 $ avec consommation. Ata yo moko, baconcert ebetaka montana. S'il vous plaît, mpona te moto akoya, par exemple papa ye na mama, après avoir koyoka miziki, après avoir kolia, après avoir kose divertir, parce que eza na lieu ya repos? Eza te. Awa ya te, awa liamela bima. Mama olala yaka te, omwa kuzu omwani, awa ya te. Mais par contre toza na ba, toza nde, non, toza nde na basalon VIP. Mama baleka même fo bavandaka me basolola, eza te? Te, ya te. Boboyi po ani? Kuzu mpe eza te. Ya te. Par contre biso awa toza nde na salon VIP. Ah, ok. Que porte eza moto akoleka ne te. Porte nde porte, po eloko ebomaka porte, po ata na 1 mètre carré, ntango porte eza kogérer, mais awa porte eza te. Toyaka na barideau moko ya te, barideau spaghetti wana. Donc soki omeki ntango. Président, nalingai mpe natuna question moko. Pourquoi boponi kaka espace yango en face ya université? Edérange baétudiant te? Au fait, mpo bamakelelo na baétudiant kotanga, c'est comme si na bapays mosusu esimba te. Ok, vision ya mokolo plan, ça j'ai aimé, j'ai partagé cet avis. Ye moko mokolo Maisha, patron, biso patron silencieux, Yves Maisha, aza nano éducatif, aza moto asalaka na EPSP wana, bandeko na. Donc aza na monde ya baenseignement. Donc ye kutu soki na répétaka na volume numéro, donc 0,2, donc na se alingaka kutu na moi. Il est quelle heure? Il est 14. Boyoka musique tobeta parce que bana baotanga. Donc ti basisaka ba 16 17 nde sikoyo biso bandaka e makelele mpena awa teyaka mingi na week-end. Donc à partir ya vendredi, samedi, dimanche nde tomatisaka badécibel, mais dans la semaine musique yaka. Donc ah mpena ngonga aleka oyo Maisha te. Mais ozoloba trop, rappeler biso adresse te, hein. Na rappeler adresse, hein? Adresse mpenza oyo ya Maisha Life eza bongo na Bukama, croisement Bukama Mushi. Donc na coin wana, na badirection, so badirection moni Nyangwe ya balabala liboso kaka yango nde Bukama. Donc mais sikoyo na direction ya boye ya Mushi, outi lokola babovan kuna, Palais du Peuple, ezokita ti oleki Kabinda, ti avant koma na Nyangwe nde okomona Bukama na coin. Eza na mwa balcon moko ezotala boso, omoni kaka Izipa, esika bapesaka mayele. Awa mpe topesa mayele, mais culturellement. Merci, ingénieur. Je crois que nous invitons tout le monde. Tout hasard, on a besoin de bonne musique, surtout à on a besoin de découvrir le cadre au kitoko, baya ou bachepena na disposition na bango, et surtout que vous allez décider parce que le service est très impeccable. Donc oye awa, bayamba kitoko, mamutu kolia komela normal. Mais présent to quand même boité parce que tu es quand même parmi artistes et musiciens minene na mboka na biso. To meka un peu toucher quelques points par rapport à la musique ya mboka na biso. Nana besoin ozala nano libanda, surtout que oza na mwa bande touche moi trop, mwa bane, mwa banini, obimisa biloko te. Te, nalobi surtout pa na bande touche moi trop. Album. Yoka sikoyo, yoka sikoyo, surtout azwi ntango ofanda na bande touche moi trop. Sikoyo na nini, totala nano musique ya mboka na biso, musique congolaise. Quelle analyse osala na musique ya Congo soki mo ofandi nde otala musique? Parce que surtout koza mayele koto, analyse nini osala par rapport à musique ya mboka na biso? Oyebi, babaka mboka na biso, mboka na biso Congo, potentiellement parlant, on est riche. Potentiel, bavaleur toza nango, bavaleur culturelle ya RDC eza mpena kutu ya kocomparer te. Oyebi ke toza seul pays africain oyo ebetaka mpena balive mpena. Donc oza balive, bamisusu bayaka oyo baplayback, banini banini banini, mais biso mpena oya otamboli, omona balive mpena, bazondima bato. Donc nous avons cette force là que non, oyo toexploitaka mpena te. Bon, exploitation yango, nga apesa yango faute na deux côtés: e côté na biso moko baartiste par rapport à bacorporation na biso, tosolaka bien te, e côté ya l'État. qui à ce jour manque même de politique culturelle. Donc vision ya l'État en matière ya politique culturelle, baomema masolo ndenge ya culture ya mboka eza mpenza te, baindustrie culturelle eza mpenza te. Mais okomona que neti Kinshasa eza ville créative ya UNESCO ya makambo ya musique depuis 2015. Dans musique rumba, bandima yango patrimoine culturel na UNESCO. Mais est-ce que la transmission de la rumba se fait normalement? Est-ce que basale mpenza oyo neti okende na Brésil, babeta mpenza biloko ya babiloko na bango kuna, neti awa eza mpenza mingi mingi te? Et ça, l'industrie culturelle ne marche pas, ya mosala défaut. Mais en soi, notre pays regorge une ya potentialité culturelle ya kosanga te. Combien de stars bana mboka oyo? Et puis biso okanisaka mosu ya Wenge suki mpona biso eka Wenge, tokanisaka, tokanisaka mpenzaka Wenge, donc biso kaka. Relève sikoyo. Non, au fait, bulu na biso tokanisaka ndenge wana. Ere wana wana Fally kutu baolakisi musique na wili de bulu petit na biso, mais lelo akomi king. Soki oyoki à la prod, aloba Dylan Amour, bana nyonso bakoma kaka king, king Fally Dicap. À part wana, tomoni lelo mwana na biso Vincent azobuka bakiti awa kosangana te, Innocent, dégâts. Mais est ce que qui pouvait croire ke bainnocent bakobima? Bamwana bawewa nyonso ekoma kaka mwana oyo bina file na biso na mataka wewa, c'est lui, succès phénoménal. Tu peux dire que bazui bazui relève alors. Non, au fait, Bazui relève na non, bazui relève na biso te, biso. Surtout bino baégoïste. Yo. C'est ça. Bah oui, parce que Ouais, on mpona partage. Wenge ezalaki Wenge ou rien, c'est fini, Wenge Na ici. napesa bino différence oyo eza entre biso na bango. Biso oyaki groupe, biso Wenge Muzika groupe, mais bango babima na baindividualité. Ah, ok. Okomona, et puis so otali bango live pena. Nini fosi ça? C'était président. Nini. Eh, Différence nini, parallélisme même au salon. Mike. Ouais. Dimanche navandaki na nga na bureau ya manager, navandi na tata, autaki na ye na tata na ye, abengaka ingénieur à l'écoute, oza nga abi na na il était comment, tovandi na bamasta, topemi na biso, nazoya, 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 nazoya. Nani azobeta Borel, aobeta tata aleki kaka. Ntango bato bamoni kaka elekeli bango na kati na bato tovandi na bango na kati, babi: "Faites nous quelque chose." C'est bon, écoutez, bon, patron Maïcha, c'est bon, ah ben non, mais on dit, ah, s'il vous plaît, ndenge boza boye, tobengi moko, monsieur Borel, maître Borel, awango ataki touche na ye, esi maître yaka na, est ce que okobetela biso nzembo boye? Aketu na bato na ye, baza kohésite ma moke. Ngai, bon, tobeta ta voyage. Kobima kaka tozobima, c'est-à-dire bamoni Blaise na tata, mais euphorie, mais dégâts. Et tant tomati na podium, moi batolo na biso elingai ebukana. Donc na live, tata tomboli mpena bayuji na ye, ah, dégâts. Nga encore na bino nanga malembe na fente kaka makate mo otataka malembe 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 malembe. Mais, malembe. Ingénieur Blaise Boula, je voulais parler d'un point, d'un aspect vraiment très important. Autour de l'eau, ah, attends, bino bozaki Wenge, wano mona ne bino. Mais tout ce que vous avez pu construire, parce que lelo, vous payez ça, vous payez ça, vous belé goût comme musicien, vous fungula makambo belé. Mais surtout bito tala Wenge lelo, Wenge, kombo ya Wenge zo kena olimi. Surtout tali pena ne musique zo kena kombo ya Wenge zo kena voie ya disparition. Na oyo nyonso bosala, ne pensez pas qu'il est encore temps de sauver ce nom-là et que lelo ata boza te, mais qu'on parle toujours de ce Wenge-là? Non, wana nasepeli na yo makasi, nasepeli na yo mpenza makasi, Vincent. Ekomaka sikoyo makambo ya bavaleur, omoni, patrimoine. Je m'excuse, oyebi Bela Bela? Oui. Oyebi Lipwa Lipwa? Oui. Ozomona bawi wana banima, oyebi Lita be tukasi mombombo Bobina domine lokola nyoka. Dégâts, esala basuccès. Mais toyebaka ko maintenir ba patrimoine na biso, ko valoriser ba patrimoine na biso te. Na poto okomona ti lelo allume ba Johnny hein. Il y a des Basala festivals tout. de Bob Marley qui s'organisent juste. Voilà, sikoyo il faut ba nyonso toza na comme ba valeur topesa yango valeur, excusez-moi na tautologie wana. Mais awa yango moni politique culturelle comme eza te moyen ba biloko wana eza ya te. Lelo wenge bolobi ezalaki danze. Ekoma okende na kolimwa. Oyebi OK Jazz eza sika. Franco akufa. Bana OK. Val Tumba oto kufa. Ozomona makambo yango eh? Omoni donc ere moko bango Empire Bakuba. Empire Empire Bakuba eloko ya monene. C'est-à-dire c'est-à-dire Viva la musica. Ozomona yango or ba artiste baza mais ba kombo wana po to valorisaka ça c'est vraiment un aspect capital. Lobi pe omona wenge ba kolimwa na ye parce que ba oyo kutu bazalaka koleka biso ba ba balimwa lobi pe le mosusu biso pe tokolima et ça on interpelle sikoyo bakonzi ya mboka na biso moko na ba corporation na biso respectif toyebaki o totanga histoire tala tala ndenge histoire ezoleka toyaka na bapapa bajournaliste ya makasi te basila balimwa bamisusu bakufa te bamisusu bakufa bino boye bokoleka mpe. Et il faut toyeba comment valoriser ba potentialité na biso nyonso, ba valeur na biso. C'est ça, il faut to étudier sikoyo. Yango moni na ba cadre lokola awa na Maisha, c'est des aspects. Salle moko eza kuna ya ba conférence, tokovanda mpenza conférence. Tokomotala mpenza ke eh, wenge lobi mpe kolimwa. Lelo botanga nani yango star lelo? Nani? C'est Fally, hein? Fally, hein? Nani? Innoss B. Innoss, Nabina nani? Filet. Bina Filet. Bobosana bina bo bo oye bobotanga bongo bosani bina moto na tembe. Héritier. Wata. Goga na Goga. Ozwi Goga. Ah, Jésus de nuance. Ferre Ozomona Ferre. Ozo imaginer bato wana nyonso tout. Baoleka kaka boye. Président, na cadre na cadre ya Tosisi nano te, baoleka kaka boye. Ok. Te bakoleka boye te. Comprendre yango? Mais lelo bolobi ke ah wenga koleka. Mais bango pe bokumisa lelo bakolekaka pe na bango. Ti bomona ba misusu pe bakobima. Mais to valorisaka. Toyeba que non, tosala ata mwa répertoire moko ya bato oyo. Yango moi basalaka mérite. Omoni bapesaka ba mérite, hein. Les gens qui ont vraiment marqué l'époque, ba époque na ba discipline ebele. Na pene vraiment merci na maman Marie-Josée qui était l'initiative, hein, l'initiatrice ya makambo yango à l'époque de Banza Mukalay. Omoni esalamaka et l'État congolais bakabelaka batata na bakar, hein. Voilà. Boyebi yango, bave bombenga bazwa bakar. Bave lutumba pauvre azwa bakar, ba vieux, ba vieux ebele, topesaka mwa 7 car na ba enveloppe na ba mbongo bazwa. Et bazwa ba médaille oyo batambolaka nango vie nanga maika munani so omoni na ba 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 tale boke azwa parce que ba valorisa ye avant kufa, avant bango bakufa mwa bapesa bango ba plan. Ba biso tozwa te, tolela. Mais baninga na biso mosusu bazwa, J bazwa, Wera zwa. Papa me bazwaka, hein? Te toyebi na ba biso, baninga na biso. Baninga na bino? Ve, ve beaucoup la moninga na nga te. Mabe so atangi ye? Te na bi vieux na ngai. Na génération na biso, au moins tozwaki. Hein? Non, question eza Président, kutu, Ken, s'il vous plaît. Président, par rapport à Poser. développement, naotikela, par rapport à développement monde ndenge ezokende. Tozomona technologie vraiment ezo avancer. Bino bobeta ba musique ya kala, ba album oyo bobimisa wana epezaka makasi koleka ba album ya lelo ndenge nini? Expliquer biso na secret nango ezalaka nini? Très bien. Te nga ningo confirmer nanu que musique na biso eleki ya bango. Te ya Ya bino pena confirmer. eleki. Mais kasi Yango nga- nalobi Soki obeti eleki. ya bino, il y a 10 ans passé toyoko elengi. Mais Elengi. babimisa lelo so obeti 3 ans passé, Passé. on a la musique quoi. Ah. C'est quoi en fait? Bon, sikoyo bomoni yango, ya, ba, ba, oyo ya lelo. Omoni bazotumba bino na, ah, Non, eza ba, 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 ba. Soki otie likala moto sikoyo. Eh. C'est les, c'est les Vambani. Ultimo na C'est-à-dire, osekishi. na oyoka elengi moko boye. Mais soki batie nga nzembo moko tosala succès ata mosusu 2 ans passé. Kotanga kombo te po ebeba. Te, yango nalobisa ba te, bolongola ngo. Neti Titanic yana toyeba te soki bokotaka Bokotaka studio studio nini, nini po po nzembo esilaki moko elengi neti te. ba Angelu nde babeta album wana. Neti Non, par non. exemple, Reto Vexo ya Ndongo JB pe na Kero Bosana fan. C'était quoi les secrets? C'était C'est quoi? quoi ça? C'est-à-dire botika bato na bilengi moko boye, mais lelo ba leki ya lelo ya bino ya ke quelques-uns ya sito moko ndenge ba œuvre. Wenge Musica ebanda na 1984. Tozo répéter na ba tunnel. Cohésion ya danze. Dans na yebi ke soki nga na jiba mati, nga fo nazala awa, Wera fo azala awa, Tata fo azala awa, Mpela fo azala awa, Emile fo azala. C'est-à-dire bato nyonso tozalaki na Cohésion ya kosakana te. Parce que to travailla mingi. Ba orchestre ya lelo oyo ezo bota bota oyo. Bebe eza nini? Sangisa sangisa. Donc leader moko aza alokoti kaka euh, allez babandi. Mais okomona 2 ans après parce que bayebani pena bien te. C'est ça qui tue la musique ya lelo. Oyebi ke soki otie musique ya Zaiko hein? Oyebi ke vim bokobina mwana moke mokolo ndani bakobina parce que baya na cohésion. Soki oyoki musique ya OK Jazz ata ya kala ata ya lelo zwa ata nzembo nito wa vewe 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 Commande na aza aza kom oyebi ke na ba West Afrique kuna to na ba Est Afrique bakanisa yango lokola bayembela mutu nzoka nde bayemba na bango mutuka mais esengo moko babina yango omona donc dernier de rumba parce que orchestration eza wenge ezalaki na force ya orchestration et ba biso tokoma koganga kobomba kaka mwa ndambo ti lelo ba biloko na biso tobetaka parce que Vous avez parlé de Fally Ipupa, euh, petit na yo, je pense que olinga tozo tozwa pe témoignage personnel ya King, yo, King, King. ya Fally Ipupa. King, King. Voilà, le King. Et puis deuxième question na ngai natuna, message na yo parce que tomonaki le 29 plutôt le 28 Ken Mpiana était présent na kati ya salle, Bercy ebetamaki, mais là Fally nous annonce encore un autre événement pour le 29 mars na niveau ya Londres. Conseil nini okopesa leki na yo par rapport ya événement yango et puis et puis nini okoki ko apporter comme idée na mwa mopepe oyo ezoleka pendant que ba entre les combattants na bino ba musiciens par rapport ya concert Voilà, ya 29. question na ngai eza kaka e faire partie na makambo oyo nazo amorcer kaka. Concernant tozo nano le 28 de février 2020 concert ya Fally ndenge abetaki bongo tokoki koloba nini? Concert ezongi na poto to ba oyo bazo benga bango ba combattants to ba resistants bako resister toujours na ba musiciens oyo mosusu bako annoncer concert? Ouais. Ok, merci. Au fait, le souci na biso ba artistes congolais eza to tozalaka ba ambassadeurs, toza ba ambassadeurs ya mboka na biso. Nous refletons l'image et nous faisons rayonner l'image ya mboka na biso. Kiti lelo babangaka biso par rapport à culture na biso. Na ba mboka mosusu babengaka biso ba ndombolo, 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 nzoto musique. Lelo Fally qui incarne avec d'autres la jeunesse congolaise ake beta ko defendre mboka tolingi te abeta comme aza pe na mwa aza king hein? Aza pe na ba contact na ye ya solo et na ba producteur ya solo et la France c'est un pays cosmopolite et eza kuna droit pe basakanaka nango te justice basakanaka nango te Balobi soki bakobeta te na kin lem's akobeta te boboyi hein mais awa na Paris ba producteur ya solo bazui ye soit okodaye omoni ke esalami te to omoni mais suka suka tomonaki ba manifestation esalamaki babuki gare de Lyon ba résister mais le concert a eu lieu et les gens bakotaki na kati plein pays. Non au fait ce n'est pas tout Paris qui se met na kati ya ba concert mais poignée wana kaka omona biso 20 000 30 000 personnes bakotaki que demande le peuple basalaki yango ba concert sikoyo a défier pe te bon moi je vois pas musique ndenge ezobetama nyoka longo abetaki na Bruxelles comprendre yango tozwa yango défi te tozwa yango que on vend notre culture on vend notre pays Tolingi mboka na biso toza na richesse wana ya culture musique na biso eza balingaka yango na monde entier mais pourquoi priver les gens na sentiment ya mutu parce que on traite des dossiers politiques pardon nga nako boude combattant te eza resistance na ye aza d'accord te na situation moko ya mboka aza na liberté d'expression sala oyo nyonso olingi mais ekende na rencontre ya mibeko te Po batiaka tembe na l'etat Mboka te. yango pe nzala bino ba artiste boa ba leader Mboka nini? d'opinion hein. Mboka yango bango bao bundela pe Paris? Non Bruxelles? mboka oyo bango bao bundela ba nzala oyo tomona na Congo te. Nzala pe eza makasi hein. Na Congo? Oui. Wana mia sikoyo? Non eza na bato ebele bao souffrir. Yo oza na mia? Non nalobi ya majorite ya bato ebele pe bazo souffrir. Bato ba souffraka oui. Mais bao souffrir la mosusu po bato mingi pe basalaka pe te. Misala pe eza te. Non. Tala tokenda ba tokenda nzela politique mingi te. Hein? Moi, quand je rentre au pays, en tout cas, namonaka mingi, mingi misala eza te, ou soit mosusu asengi yo lelo, makambo osengo chaque jour. Mpa na ngai eleka te. Comprendre yango? D'où j'incite mpe la jeunesse, tolukaka baboulot, baboulot eza nango ebele, bacope mpe eza ebele na mboka oyo. Mboka eza nango mia te. Yo créa cope na yo te. Fimbo na fimbo. Ocréa yango, okoma kolia, mais liboso oza kolia te, oza kosengasenga. Mais lelo okoma mpena patron. Et la preuve, grâce à ton boulot, yo wana ok, une semaine ya pamba na poto. Sabotant. Détail. Ozomona yango? Enga nango obengo sikoyo sola poto, tu n'as plus de complexe. Donc moto ako expliquer so poto e boniko nga mpe nakenda. Donc ça veut dire que toluka nde mosala. Moi vraiment je demande à ce que bato balanda biso, même biso na bacombattant banini banini, eza bazolela makambo na bango oyo barevendiquer. Ils ont le droit. Mais biso peut on a droit to revendiquer, to betaka bandule na biso parce que c'est notre métier. Voilà. Ok. Merci beaucoup. Donc je crois que tokomi nayebi kozwa annonce tosilisi, mais eza na question moko bato base pose. Lobaka question, loba kasi, loba. Loba. Oyoki musique ya kala, baartiste musicien ya kala bakufa pauvre po musique ya kala ezalaki mpena na mbongo te. Toyoki, il paraît, baproducteur, bamédecin oyo bazalaka soutenir bino, bazalaka babeta bino mpe makofi. Est ce que lisolo ya Sadam Sen ke abuka président Blaise Bula minu, peut-être ndenge toyokaka, est ce que ezalaka lisolo bafonda na balabala ou bien ezalaka lisolo ya solo? Mutu kutu ken ken. Ya kozala te. Mutu kutu abikisa ngai oyo alingaka boma kutu moto oyo babetaka ngai mpo babukanga mino keseyaki Sadam te, pauvre. Oh, kasi nayebi biso so histoire, moto azwa makofi nga dernier de nkuba. Ozwaka mwasi ya bato. Eza osala na nino. Ozwaka mwasi ya bato. Vincent, Vincent, tuna. Te, aza tuni na répondre te. Omoni héritage ya Machuda Naomi, héritage ya Junior le massa de papa, héritage ya Dylan président, héritage ya Queen la reine Esmeralda, wana bana nanga. Sikoyo mama Ibachal abota 3: Junior à la prod, Dix de bachéri na Esmeralda. Vrai moma ya na bango na bakaya na bango Machuda nde mama ya mwana na nga wana ya liboso. Nazalaka nde na pale mwasi na nga, nazwa mwasi ya motu te. Ntango nakomaki nde na mama Bashale, oyebi kaka ndenge ezalaka. Sikoyo ye azwaki nde mpe motu mosusu, motu wana sikoyo grand méchant. Matanga ya bamama ya Machuda, nake kuna na matanga, me asupportaki komona gaz te. Et comme ayaki na basoda, basoda bafâché. Ah, grand prêtre etalaka nakota na couloir mo ba ouf, nabika kutu chance kutu mino pa moto elongwa. Yango nalinga kozongisa yango te, napemaka na be ayaka ndenge wana, badetail esali mpe ka charme, comprendre yango. Mais Sadam abetanga te. Sadam par contre azako, nous vivons l'époque de Yeme Tempelo, l'homme fort. Lisolo mosusu toyoka, tosisa na biso. Sisa kaka tanga bapolémique. Album na bino bosalaka tout fait oyo babakake bobwakaka Sadam te, azwaka album yango, alongola album. Plein feu. Plein feu ezalaka ya solo ke aboya abaka comme bobwaki ye te, album ebima te, azwanga abwaka nyonso na mai. Ti wana. Wana bosala album mibale, boyimbaka ye, boselaka nzembo mobimba mai mpo bokalme kanda na ye. Te, wana nzembo ya Plein feu ezalaki produit par yo, ayembaki, produit par Tamaris ve na biso, Tamaris papa na Edi Ngombe na Braza. Basala yango, tobandaka wana na Braza na IAD, nsima eke poto. Alors ezalaki na bason moko boye un peu métallique. Ale Makaba moto asala yango nyonso te. Omoni ntango barévolution ya bamusique okoti baprogrammation, bani Makaba akoti matari, bani bani, matoi na biso eza kosanti soit bien te, eyembama bien, mais yango moto tozwangi, tobeti kaka live, toyebi te biso olingaka live. Ça n'a rien à voir na ndenge balobaka wana, rien à voir. Ok, merci beaucoup les amis. Mais botuni nyonso, mais botuni Rendekita te. Totuni ye nyonso to. Mais Rendekita, album wana oyo bango sikoyo bien na bango basilaka te, babetaka chaque jour na babaka, malgré bamiyebaka valeur na bango te, mais basilaka te. Chaque jour musique ya Wenge ebetaka na bar. Pona ko informer eh, toko emission ekomi nango na suka. Pona ko feliciter bango musala basala eza musala ya bien. En même temps, pe na- Marc Lokamba, botuna ye makambo ya Randekita parce que Vincent olobaki yango. Ouais. Aïcha, en fait, parce que tout c'est mambo ya C'est important, concept Maïcha. Mais alors, tourner quand même. Tozonga, osukisa tovandi apo na biso, Maïcha, po tozonga na Maïcha. osukisa biso quand même na- Tozonga na Mais na- tosisa, les amis. osukisa biso na album. Vous avez passé plusieurs années Ok. sans album sur le marché du disque. Mais du coup, album ebimi, tozoyoka pe kaka. Album nini? Randekita. Ah, yo kutu oyebi lokomo nango Non, te. c'est ça que Ah, oyo j'ai- olembisi nga. Non, non, parce que lelo to comprendre te tant nyonso to wana ozwaki wana on pensait peut-être ntango obimisa album mbala moko esili démarre ma promotion promotion tozoyoka te. Qu'est-ce qui se passe? Naleki na victoire. Toyokaka pe S'il vous plaît. toyokaka pe album po S'il vous ebeta plaît. il faut kolekisa pe bato. Naleki na Obeli nini? victoire, Toyokaka pe album po ebeta bien il faut kolekisa bato. Est-ce que okota no monde yango obi okota no monde yango? Naleki na victoire, natala bato oyo bapirataka ba CD, natuni bango, bayebisi nga ekomeli bango te. Oyebi kwa motema mabe. Comment ça? Mike, oleki na victoire esika bapirataka baplan na biso oyo maloba oyo olobi, c'est-à-dire otuni bango bato bapirataka biso, oketuna bango, otuna disque na ngai esika bato bapirataka biso, baliaka biso la, oketuna bango popesa bango mbongo. Sokoda bosala mosala. Te, tobengama sokoda te, wana ya makambo ya production. Sokoda ya badroit d'auteur, rien à voir na makambo oyo olobana comprendre yango. Donc eza mawa mingi soki yo mpena obeti eloka ndenge wana. Yo dossier na nini? Te, dossier na ngai ezalaki esimbi te. Pourquoi? Nini yango esimbi te? Bateka bato, donc il faut gwa otuni te, il faut olobi bango bagwa. Esengaka kaka bato bakende mpo album yango ebeta. Ah, esengaka ndenge wana. Peut-être ozalaka no na monde yango, ozala dembela na moto peut-être ya bamasa na poke ya Wenge. Bayi na gwa. Peut-être, nayebi te. Bon, sikoyo oyebi te, toloba ba peut-être, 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 tika ba peut-être. Non, peut-être mpona Yo, omoni kaka ba peut-être kaka omoni. Nde eza te. Kasi po mpenza te koloba te. Ingénieur, apesa biso quand même bato quand même. Randekita. Randekita eza. Mais ce que motu mosusu mpe ayebisanga, alobi c'est comme si Blaise Bula boyebani na producteur, boyo na producteur Yo boyebani. Randekita, est ce que oyebi ke na Randekita tosala parti moko ya mobimba ya yo? Nayebi ko. Okoko okobomanga, oyebi nzembo? Ah. Oyebi yango? Oyoka yango mwa ndambo, eh? Ye na ye oyoka yango, boexploita yango te po Mais non, parce que pesi biso yango te. Eh, Towana yango te. Yo fo yebisa biso sikoyo na producteur wana achange boyebani. lisolo, eh? Mais président, ozokoka koloba te. Mais répondre biso tosisa. Nasepelaka, namoni maki yo, namoni yo fosala émission mobimba, ngai nayoka biso deux, ompa nango invité ngai. Vincent, baquestion kala wana esali biso bien. Te, Vincent, ngai nalinga ye mpo na makambo ya Rigene, adwa tenda Rigene. Ah, pauvre Rigene. Esalaka mpasi président. Te, tokundaka ye na Non, bahonneur nasepela nde nyonso. namona Tu présence na obsèque. Eh, te to Très content. na bon, pe à Les son gens âme. n'espéraient pas komona yo susu par rapport à tout ce qui s'est passé dans l'histoire. Ya solo, hein? Oui, ça Te fait nalaka père, nalaka père e bato batindaki ngai, non seulement moi-même, mais bato bapusaki ngai lisusu eza bana na nga, parce que au fait Rigene akomisaki mwana ngai e baleki na ye Dylan, Junior à la prod, Amour na Machuda, basenga: "Papa, est-ce que tu suis les réseaux sociaux? Parce qu'on parle de toi, il faudra faire quelque chose pour lui, c'est notre frère." En tout cas, comme on ayaki Zubula, mais ngai tobengi Bula petit wana, donc j'étais obligé. Et même mama, mama na pale aminanga: "Blaise, faut tosala." Et ntango mpe na ye, comme tozalaka na Maisha, Maisha mpe atiaki su maboko, tobi: "Non, non, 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 mwana wana fa kundama na oh, patron financier." Ye alachaka te bakote wana, paf, tosali. Donc bref, na makambo ya kisi toyaka kuna te. Rendez-vous na kitata, Randekita ebima na poto. Ntango ebimaki, bomonaki 10 so bobeti, bobeta Alexandrine, bobeta na internet Alexandrine Blaise Bula, bomona mama koko na clip, mama koko na rumba. Toye kosala na baprojection, tosala deux clips, mais fani asalango na Kinshasa mpo bagénérique oyo badasa kobina wana, et puis bamusicien nanga nyonso bangi na Kine na bino azonga na Kine. C'est là où sikoyo kwaka ekotaki mwa baincompréhension, oyebi kaka baproducteur moko, il était comment. Bon, bon, bref, donc tokota na makambo teke ya baaccusation banini banini, yango moto elalisaki masolo. Mais nabaki nalekisa yango nanu mopepe wana. Tokomi na 2020, tosala baclip ya sika mpo banzembo eza kitoko ya kosakana te. Soki bobeti na Spotify, bobeti na baitunes, bobeti na baréseau baamazon banini, bokoyoka bason wana, c'est vendu en ligne. Mais baclip, omoni lelo ekoma support visuel, fe ezala odio ata osali, mais soki oza na visuel te, bamoni mpena bapango te. Ekoma mwa mobulu. Te zwa nanu zwa nanu zwa nanu Alexandrine bo tala bozwa nanu Alexandrine ken. Texte osala ya blague kutu te. Te bozwela nga nanu yango eh bomeka kopusela nga yango na ba réseau na bino s'il vous plaît. Eza clipe? Est-ce que eza na ba droit d'auteur? Ye aza matata ye ye aza. Eza clipe ko beta Alexandrine. Ok. Tokoluka yango. Na yo yo na ba ba mega kutu wana kutu na yo Vincent. Patron. C'est bon les Voilà, amis. tout na biso. Si, si, je crois quand même. Tozonga on, Maisha on rappelle live. quand même par rapport à Maisha, pour la bandeko vous avez besoin bah, ya Bandeko na Maisha. biso ya poto. Non, au fait, d'abord pour bandeko ya poto oyo baolanda tobeti biso na Maisha Life. En tout cas, Maisha eza espace culturel moko vraiment so oye te outaka poto ye te. En fait, tomemi libanda na kati. Mais avec ba damage ya mboka. Bobuleke esprit ya libanda na kini. Et na lingwala pena na toloba lingwala bukama mushi en face ya izipa tokweyi wana 216. 216 mais na damage ya Afrique ngulu pena biso na tusha na ba damage elaka ba brochette pena ba brochette ba brochette maisha tala brochette tanda to ata mino elongo kolia okata ozwi pena ba ba samusi ezali awa chaque ba ba buffet ba nini ba nini donc en fait L'autre olia. Bwana mia. Totuni kaka toyi maisha. Soko kabela moto atuna moto te soko oza Totuni kaka so tolia. Na ma ye atuni nga soki tokolia. Tokolia. Soki kaka bosisi yango makambo ta koloba ya te avant avant ken ah sur la poto. Mais on visite pe quand même hein. Non mais ba cameraman bazali. En tout cas qu'on présente na ndolenge tosolaka nde tovandi boye na misa nakoluka ya ya pas assistance moko ya vente oyo bebengaka ba Blaise ali musane eh. C'est-à-dire soki assistante moko à faire visiter bango na français. Hein, batala place yango. Te nga lingi kuzu wana. Te kuzu ya te VIP. VIP eza. Salon privé. Salon privé Non. Botala bino moko pas de porte hein. Mais botala et bino moko bopanda lisolo. Voilà, merci beaucoup. Donc, je crois retrouver l'espace Maisha Life, donc sur avenue Bukama 216 dans la commune de Lingwala. Ok. Désormais, pour avoir rendez-vous, on a bien surtout. Vous avez besoin de la bonne musique, Boye, Awa, production et surtout artistes et musiciens. En tout cas, toutes les portes sont grandement ouvertes. Boya Awa. Alain, kaka ba musicien te. Artiste nyonso. Kaka ba musicien te parce que wana ekomaka lokola eloko Espace ya olekisa temps oza na besoin olia ngulu oza na besoin olekisa mwa mopepe. Neti na bamoi boye bachroniqueur mosusu ase retrouvaki na invité mo place moko quelque part nga Lokola tourner émission. Nalobi na bino kutu nabandi soki koloba na bino eza espace culturel donc ntango oye oza na baœuvre yaka na yo sala émission na yo nayebi kosomba champagne osomba mwa nini yoka na yo yaka. Voilà, donc on nous invite tous, toi Ebele, Ebele Awa, merci l'ingénieur, et puis merci à boss Silencieux. Boss silencieux. Donc, Te silence bo silencieux te ye komona ye Yves Yves Maisha. Maisha. Mais tobengaki le patron Les patrons silencieux. silencieux. Ok. Voilà. Merci beaucoup, merci na bande connu surtout à corporation na biso autour awa. Alors, batambwisa biso to découvrir quand même espace yango. Ok. Et après Non mais nga mpona kosuka nasengi vraiment na bino nyonso surtout ndenge boye eza mpona nga première fois na tourner na bino. Chacun de nous j'espère namonaka bino kaka nalukaka la miso bino te bino mpe bolukaka na bino nga te okomprendre yango mais merci maman Aïcha comme c'est la c'est vraiment le mois de la femme la valeur et tout à l'heure sur liputa merci na ndenge ozwaki mpena initiative même soki ezalaki vision ya chef na biso qui est le patron silencieux Yves Maisha asengaki to vulgariser to to faire connaître le lieu oyo bokoluka bodécouvrir bolakisa mwa baya baparti parti mais botika biso te souci na nga je le redis eza espace moko culturel nyonso ekosalama awa tolinga mingi ezala relayé par vous parce que boza force bino boza puissance hein. Lelo pena la personne qui s'en passe de vous aza mwa moto aza mwa zinzin hein. Donc nga na okonte na bino eza win-win. Eza que il était comment, il était comment. Ah, il est po yango nde bakolos hein, sur la photo. Ok, merci. Merci, merci. Ok, mais nazomona kaka na Mike eloka Mike ah, non, non, non. Ah, c'est ça. Didi Kinois. Bel homme à la peau noire veloutée, même à 100 ans, ta peau sera toujours belle. Comme papa Patrice Kinwani. Titi Levalo Kavidaku, Pasteur Josi Kinwani. Oyaki na yo lokola mopepa ouragan didi yeyeyeyeye Kinwani nakoloba nini na ya pepe Kinwani Nkoye moto apesaka nga conseil. Bolingo nzoka ozalaka assassin mawa ye. Oyaki epa na nga, oyoboma nga, yokende. Mokolo koboyanga ekozala mabe yoyo. Ebale ya Kongo ekokauka mawa ye. Pasi na motema lokola moto asali lisumu. Na miso ya Nzambe. Likolo ya lisumu yewe aboma Sodome na Gomor aye koboma. Nkolo, libanda na yo eza kufa, libanda na yo eza pasi, nakokoka te. Nkolo, kozala mosika na yo te, te, nakokoka te. Nakokoka te, Yawe, kozala mosika na yo. Nani yango abima libanda na yo mpe areusisa? Namoni te, aza te, Yesu. Nakokoka te, Yawe, kozala mosika na yo. Bao nyonso baswamaki na nyoka e, batalaki pota na bango te, mpo mobeko ezalaki se moko ya kotala nyoka motako we. Lolenge moko na likambo na ngai, natala likambo na nga te o, natalisi kuna Gologota epai lobiko ekouta, Yesu e. Nakokoka te, Yawe, kozala mosika na yo. Yaya kota likambo yango e, yaya kotela ngai yo. Nakokoka te, Yawe, kozala mosika na yo. Ntango masanga esila bango e, basosola motuya na yo, babandaki feti na bango, batiaki yo pembeni ye. Ntango kota likambo yango, masanga kitoko ewuti wapi ye? Ezalaki maloba na bango, basosola motuya na yo, Yesu e. Nakokoka te, Yawe, kozala mosika na yo. Yaya kota likambo yango e, yaya kotela ngai yo. Nakokoka te, Yawe, kozala mosika na yo. Natangi na makomi na yo e, ya yo loba na nga boye: soki nga nazotonga te, motongi azotonga na pamba. Naboyi kotonga nga moko e, yaya natonga na yo, yaya azala liboso, nga na ya moto asuka, Yesu e. O Yesu, Yesu e. Kozala mosika na yo. Oh, yaya kota makambo yango e, yaya kotela ngai yo. Nakokoka te, Yawe, kozala mosika na yo. 40 ans na kati esubi, bazangaki eloko te, elamba na bango ebeba te o, bazangaki mai te. Yaya, mokili crise économique, bato nyonso bazolela e, na dépendre na mokili te, na dépendre kuna na lola, Yesu e. Nakokoka O te, Yesu Yawe, e. kozala mosika na yo. likambo yango yaya kotelanga yo. Nakokoka te, Yawe, kozala mosika na yo. Oh, yaya kota likambo yango yaya kotelanga yo. Nakokoka te, Yawe, kozala mosika na yo. Nakokoka te, Yawe, kozala mosika na yo.